L'histoire du jour sur Dikina TV na YouTube na botama mobali na kokufa mobali quelle que soit situation naza kokuta nango quelle que soit naza na mukanda naza na musala ou pas na botama mobali na kokufa mobali. Si c'est la première fois ya yo komona ngai, vraiment s'il vous plaît s'abonner na Dikina TV na YouTube posanga raté ba numéro nyonso robimaka na chaîne Nabiso. Suivez l'histoire du jour, suivez, vous ne serez pas déçus, suivez. Bonjour, bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la vôtre, la championne, autre m'a dit, Dikina donné Kanda, on était la Kema Fumbe en direct de la Suède. Go coucou naba nouveau abonné nyonso. Ici c'est la famille, sentez-vous à l'aise. Ici on parle de tout et de rien. Gros coucou naba nouveau abonné puis naba abonné akala. Bino bosala la Dikina TV ezala vraiment nzambenanga à mon abino. Et là j'ai dit un grand merci naba sponsor officiel ya Dikina TV. Là je vois mon vieux Benzo la mutuka ya tolo 4x4 double pression .com. Et maman sociale, maman Kilimanjaro, nani alia yote atombola mosapi, motoute. Et là je vois encore maman prospère madame Odimba, rendez-vous chez les milliardaires. Ba toto ya Congo, boyo kalisolo nabota ma mobali na kokufa mobali. Ata na zangi mukanda, ata na zanangi mbongo. Nazala na poto bien na Kishasa ou bien na Katako Kombo bien na Lokutu bien na Bakongo bien na Kisangani naza mobali na kokufa mobali oezali ka lisolo ya papa na biso Jean alobi la championne a beta lisolo. Je suis vraiment, je sais pas, ça coupe les souffles komona nini oyo vidéo na oteko chaya comment moi si o papa apandi mobali na elisu. Alors bien vraiment ngai na passé na ba situation ya passi na poto oyo pour na pesa témoignage na ngai Jean okuta na pena moi si pourquoi parce que ça na mukanda ça na appartement alinga sakana yo mais moi je mettais toujours stop, je mettais toujours ba base oyo ngai poto tambo na moi si na ndenge mabete na ndenge ki dictature te. Mais il y a beaucoup de hommes en Europe qui sont trop lâches au nom de la police, au nom de ceux qui nient. Moi, na mobali yo ba pandi mulangana soka yebi loi. La fille wana za condamnable. Pourquoi? Parce que a utilisé nini oyo, a utilisé violence. A tangisi makila. A sa condamnable. Soka yebi loi. Soka yebi loi et puis la fille na soka moi malgré ça zolinga benga police a sali mabe. Ou moni za na basi mususu surtout. Basi na bisi ba africain ba koma ko abuser. Na autorité à Mindele, va comme quoi abuser va mboka batu ya Mindele. Et pourtant c'est pas le cas. Oya saliwana eza maltraitance, maltraiter mobali nae, a tomboli mulangi soki nini abambi makile etangi eza pe na vidéo. Donc soki mobali na zui avocat le ba poursuivre moi si on a ba ko suka na musika. Ngana ko pesa témoignage na ngai na ndenga ko ba ke des fois surtout mibala ba congolais bazo comme tellement bazo longa na place na bango ba la ta jupe. Alors, on a place na ya kimobali à la jupe. Pourquoi? Parce qu'elle s'est retrouvée dans la situation où boisa na mukandate, ana musalate, moi ça zo laissaye, azon di ma maltraitance nyonso. Abinga il a championne. Pour moi ça comme à niveau ya ko sale lo kwana eza kimobali quelque part. Atika ba laisser aller. Eza kimobali quelque part andima ba buzoba moko boyango moi ça comité na niveau na misu ya maman no ya ko tombo le loko. Soki penda totali, moi na mobali wana asala ki lote. Moi ça zalaki kuna mobala zalaki kuna mais la fille ala kisi ke yenda ebi ko silika atomboli soki mulangi soki ver abambi mobali na misu ya mobali. Donc pona koloba ke moi ça ko traiter le lengi yo moko komi pesa valeur le lengi yo moko olinga ba traiter yo. Malheureusement il y a beaucoup des hommes congolais, beaucoup des hommes africains en Europe bazo zo apende sika na bango te ya kimobali. Bazo zo ate. Pour moi ça comme na niveau na cela veut dire otikele laisser aller. Au ticket les laisser aller. Moi, si faut respecter mon bail, mais la charité bien ordonnée commence par soi-même.
Tu peux bien crier monnaie, monnaie, monnaie. Yo reste papa na biso pe pardon le bien sande ko loba monnaie ya mbongo bente monnaie ya lisu na bi papa. Eza monnaie ya lisu. Abi non. Et puis si mawana kanda. Mais ngai vraiment la championne na botama mobali na kokufa mobali. Ezala naza na Congo, ezala naza wapi. Même en Europe, naza mobali na kotika la mobali. Donc je ne peux pas être maltraité ou bien une femme ne peut pas me manquer de respect. Na liboso ya maman nga tina niveau na ke toza ko disputer verbalement mais azu courage ya ko tombola liboso ya batu bosu ki batu bazate mona mwasi wana asala ka mobali wana nini. Donc vous pouvez juste vous imaginer. Yango na yé ko yebisa mibali nyonso africain arrêtez d'être gigolo. Papa Jean Lobi, botika kozala gigolo, bozala mibali bolata ba pantalon. Oui, Papa Jean a raison. Naza mwasi. Eza li kambo mususu e bandana onde ni no sala mona mbali no pourquoi parce que il t'a pas donné l'occasion ko matine sika wana. C'est vrai. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Ba papa boye ko la bino moko se respecter. Boye ko la bino moko se respecter. Mobala swa na kana mwasi lo kwa mwasi te. Mibali ya poto bokoma ko loba moko tete. Mobala loba mingi lo kwa mwasi te. Ozo sona na mwasi na yo bobandi na A, B, D, boketi na Z. Non, un homme ne parle pas beaucoup. Un homme c'est un homme de caractère, hein? Quand ta femme parle, mette ta copine, déplace-toi. Tant moi ça lobi yo pour lobi ezo sopabino, ezo à la manque il y a considération. Mobala ça toujours mobile. Moi si fois à la kana ba soyi ba lobi bomo, somo, ya mobali na ye. Que non mon mari n'aime pas ça. Et l'eau ni ça va que moi ça comme à un niveau la façon où l'homme va se comporter dans une relation de ça que non moi si à respecter mon bal naïe. Tous ça pour encourager tes maman la biso et le papa Jean a pesé les sola bien encourager tes la championne. Mais dans son loi pourquoi parce que mes bal mingi ya ba africain surtout ba congolais. So au monde mes bal va se comporter et ça m'a passe. Et ça m'a fait passer. Papa même son Jean a pesé un peu les solo ya camarade na na Bruxelles. Akenda kotika moi si na akende komite kana na nini na ba vitrine à cause ya mongo. Un homme pareil. Qu'est-ce que vous attendez que la femme va lui respecter? Non, à cause ya mongo. À cause si moi si na voiture, avec kotika ye, moi ça la kindumba na vitrine. Après okende ko zoyer. Abi les hommes moko bozo bunga rumba. Les hommes, reprenez un peu vos places. Ça n'a rien à voir avec l'autorité au poto, non. Pourquoi basi barabe ou mettez basi mususu ya bekolo mususu bazo se comporter la ndenge moko? Oui, parce que mibali na bango. Mibali na bango. Azo pesa moi si occasion te ya ko manquer respect. Yo mobali o sona kana moi si lokwa muninga no mbanda. Petit, keba na yo ngana avwejo. Papa. Mobala lo bakandenge wana te. Mobala lo bakandenge wana te. Lelo boswani na mwasi, lo boswani na mwasi. Lobi kuna ko manke yo. Ala ko manke yo ti libosa mama na yo. Ti mwasa koma na niveau ko manke yo libosa mama na. On sait que c'est grave. Franchement, au moins ko yo ka témoignage ko uta pa moninga mobali. Ndeko na bino mobali. Na kombo agent. Nda benga réagir. Abi c'est pas ça. Je suis un homme, nazanga pe mukanda na mboko ya poto, eza na basi mususu omona ko, lokwa situation eza lokwa les andenge wana lo linga mekati oko recadrer que non mama boete. Soko lingi to yokana to tambola malamu boete. Eza na mibali mususu bakzipaka miso esika ozipa misu te. Abi omona mwasi ya mutu, accoutrement na enanu. Fo omona penda kete oyo yende mobali. Mobali nde mwasi. Pourquoi? Parce qu'un homme qui se respecte ne peut pas permettre sa femme à kolata bilate la mwanzo. Talobi oh moi c'est mutu to ya nyama te moi c'est mutu. Pourquoi? Parce que na ndaku na ye mobali amitié na place à mwasi. Abia mungai Jean naza mobali na kokufa mobali la championne. Quel que soit autre naza na poto naza na Kinshasa na koki jamais ko pesa mwasi occasion à manquer un respect non. Je vais me comporter digne.
il y a mobali oyo se respectaka et automatiquement la femme va me respecter. Est-ce que tozo koma lelo pourquoi parce que mibali mingi ba oyeba te ko mitosa mibali mingi bazo mitya na place na bango te yango wana c'est vraiment ça sali mabe menga na olo batanke mobali na mboko ya poto na bima pe quand même na ba relation pour moi si a télé ma finga ngai c'est que ngande na pesa ki occasion lokola atikala ko pesa moi si mon occasion te na vie na ngai yango moi si moko ta télé melanga ni ko finga ngai ni ko bamba ngai loko libosa mama na ngai yango mibali bo apprendre na ko se respecter, arrêtez d'être les gigolos, arrêtez. Au fond de ce temps, la mbonga, moi, si on te ma casse, na ba biceps, on a ba pack, on a nyonso. Mais tu sais pas te chercher un boulot. Ne fils que pour ramener un petit rien dans la maison. Vous so na kali kambo ya mbongo, yango basi ba manquer bino ba respect. Moi les aba dire ya papa na biso Jean, alors biso qui moi si a commis na niveau ko manquer mon bal laisser que ya yi laisser aller, c'est que l'homme aussi ne sait pas respecter. Oui, rappelons le bango qui papa ça a raison en tant que moi c'est alibala, tant qu'il y a une femme mariée, je peux pas. Et bandandengini pourquoi parce que mon homme m'a pas donné cette occasion là. OK? Fanda pe na belle mère boya moko ou mon appelle qui a ti maman ti. Ils sont quelque chose en a raison. N'agis pas ainsi devant ma maman. Je connais ma maman, elle peut avoir ses faiblesses et tout, mais les bossos maman na ngai ça na makamsu na ko sala na makamsu na ko salate. Na makamsu na ko sala na makamsu na ko salate. Vous savez oui. C'est un dénoana. Moi ça y est ba place na ngai que les cambo ça peut passer quand on est ensemble, quand on est seul. Na ko lata na ngai légèrement tant on a ça na ngai na ndako na bana mobali na ngai. Mais tant déjà tozi mon paya, il faut na ça na bo manzo na pour na ni mobali na ngai lingaka te. Donc il faut tous na ba ligne de conduite. Papa Jean lobi ma balle belé ba relation belé zanga ba ligne de conduite pourquoi parce que ni balle bazo tia na bisika na bango te. Et moi je dis que notre frère il a raison. Moi si il faut moi ba limiter ça là. Moi si faut ba kete mobali na ngai linga boete. Moi, si je fais comme à un niveau, que ceux qui battent au lit, c'est là veut dire que je vais être. Oui, moi, si mon bali a zoloba, mon bali a zan côté qu'on a, moi, nana bokilo, qui a eu le courage à côté de ma kubamba. Donc, pour la rolobake, c'est vrai. Moi, ça zana est censé, à zana ne tout qualifié, mais. Mobali paye papa so tala la championne papa la ta pantalon pardon jipe bongi na ote la ta pantalon quelle que soit condition ya poto beteni ne c'est pas les robes et ça na ngwe robe te nde sala ke olongola olonga mobali okoma moi c'était non les respects hein les respects ça se mérite donc il faut mériter respect wana ko te pas moi sinao wana za ba dire ya papa na biso Jean alobi vraiment abota mon mobali akufa mobali quel que soit dans l'Europe ou bien dans la poto il va apprendre à sa femme à lui respecter. Donc il y a d'autres choses qui ne passera pas chez lui. Il y a d'autres traitements qui ne passera pas chez lui. Pourquoi? Parce que lui n'a jamais donné l'occasion à sa femme de lui manquer de respect. Bato à Congo, c'était la vôtre, la championne. On a lingi bino ya trop et grand coucou na Ruti la Bogare. Vraiment basi à sage, basi bato sakamibali, ba Len Wanga, ba Maria Lusamba, vraiment ba maman patience donc basi yo ba yebi et sika ya mobali. Vraiment gisle matumona yo lobi nini yo beleli kando ki ba lobi soko moni ndoki belela donc to beleli ndoki. Merci beaucoup na bino nyonso bozwa ki tanko souhaiter la championne un bon anniversaire. Vraiment merci. Vraiment c'était gentil de votre part. Et vous en avez fait quelques secondes pour souhaiter. Mais vous partagez qui lienté. Pourquoi j'ai pas vu différence il y a abonné vous partagez qui vraiment beau ça plaisir. C'était la vôtre la championne notre m'a dit qui n'a donné quand non c'était la qui m'a fondé. Comme vous ça n'a pas aimé surtout abonnez-vous massivement et partagez aussi. Bye bye.